Bukavu maintenant est encerclé. Batubeli bautuna Bukavu est encerclé ndenge nini? Bukavu est encerclé ndenge nini? Boye, j'ai expliqué bino carte satan na monoko même si na dessiné té. Ba rebelle bakotaki na Goma. Alors, Goma pour kende Bukavu faut lekela nzela ya Sake oye Minova, oye Kaleye, Kaleye oleki ba village za na kati wana baka oye Katana, oleki Luibi, oye Kavumu. Kavumu alo traverser ti Bukavu. Bukavu ndoke baniantende, baniangezi, Kaziba, Bamwenga, Bafizi, Uvira, Walungu, ok ti Minembwe kuna. Ok Bakalemi, Alezo Memayoti, ok kuya na Grand Katanga. Comprendre ndenge nzela ezali. Sikoyo, rebelle ayaki ti baniangezi wana ti Walungu. Munguna azui frappe wazalendo abeti ba wazalendo na expliquer ki bino bababu na ba shekalangwa o bazaka na besoin masasi te ba na besoin ba bombe te babeti bango ba memi bango ti na niantende niangezi Kaziba wana eza porte ya kobima pokende ba Uvira ba tout ça donc ba fandeli bango wana na porte wana moye munguna avancé susu ezati munguna zongi kaka na kati ya Bukavu. Alors, na sima na bango koto nde Bakavumu, Bakatana, Bakale, Baminova kuna Bagoma na sima kuna. Qu'est-ce que les Wazalendo ont fait? Ba doublé, Bakemba la moko babimeli bango na katikati. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Donc, ils ont empêché les renforts Kolunga ki euta Goma pour ya ko renforcer batu na Bukavu. Donc, bakote bango partir à Katana, batie base, bakangi nzela. Bateli bango ba biloko ebele donc monguna yebi kuna nzela sous renfort mo elongwa Goma et na Bukavu ezati pour ceux ba yeba aussi là monguna ba bloquer nzela to récupérer Katana to récupérer Kavumu to bloquer donc na minute au Bukavu tout autour nyonso ça na maboko ya ba waza Shikalangwa et Babuyu. Alors boka moité ceux qui cette semaine boyoki ke Bukavu eza récupéré parce que nyonso eza bien contrôlé na maboko ya ba wazalendo. Donc ba wazalendo ne bazokipe ba isikana nyonso ona tangeli bino. Donc itikali na ba quelques mikolo ya kotanga poto mona ke totalité ya wazalendo ba récupérer Bukavu sous commandement ya général Yakotumba. Il avait donné 48 heures na esilaki depuis semaine passée ezalaki vendredi de 48 heures na esilaki. Aibise bango ke bo déposer ba armes soit bokosila. Alors comme temps redéposer sous armes était comme de temps basila. Autre kanga botie bango na prison après bobomi bango pe bazo bomaka ba soda na biso bino pe boboma bango. Quelques éléments où ya ba FARDC bazora ba blessure dernièrement na l'hôpital na Goma kuna ba bimisa bango nyoso ba boma bango bino pe bokokanga kuna boboma bango toke match nil on le combat génie toi bana bango ta. Alors c'est comme cela donc Bukavu est encerclé ti nazoloba awa na kati ya minute oyo. Alors, information mususu weba ke Bitakwira akitaki na kati ya Uvira, albaki Uvira eko servir base arrière pour na ko libérer Bukavu et Goma. Donc na minute tuto loba Bitakwira aza na kati ya Uvira, Yakotumba aza déjà tout près à Goma et puis ba wazalendo misusu batindaki côté kuna ya Kavumu Katana ba encercler Goma eza déjà na maboko ya ba wazalendo. Et pardon Bukavu eza na maboko ya ba wazalendo. C'est-à-dire dans quelques heures, Bogora monte peli na Bukavu boka moi té parce que monguna kozwa frappe oh non non zoité depuis Botama. Donc c'est juste ça et puis je continue